soko bimana mwasi zana mwasi soki mwasi te ko luka ke ne risque te tango zana condition physique te elenge zanga li passe kende pona ya musuni ya plat modèle lingi ezala ngwe belé na sitwana o felepe obeti ka batu mwindu babimi obeti Congo babimi obeti Angola babimi Nigeria babimi oponi kobosa na te oya musuni zo sepe nango ex na gazawa nazolo bango po se panzana nga mutasuka na yoka kiyango batu tu bayebi tu et puis so nazolo bango po sala nga pas po na ngai te po na bana na ye bana ne pe bayebi yango problème ndi yango wana me ngai esala nga na kokosa te bien yango pe na bombango natala yango mpe yarimo esalaka mpenza bien babeta yango bien éclairage ya bien bino mpe botalaka yango boprofite o bato malamu baza te na milie bayali bokanisa te ke nde naloba boye osala ex na nga mpasi rien nga moko na esila osala deja na miso ya bato toyebi mpe ke bazotala biso totye mpe mpo batalaka biso bien bien donc mabe eza kaka nde bana oyo aye moko bayebi yango bakamarade ne bayebi wana nde problème loba moto ayebi te frère ne oyo ayemba makoko yeba ne yo lobini nalinga naloba ngo te est-ce que no triche asi na beta makama bongo na mokili asi na beta makama bongo rien eza émission na émission makambo to ekota davance yo komitungisa na makambo ya ex na nga te aza ne mpe na coupe aza mpe na motu na ye bon oubie batu na ye nayebi vi na ye te tungisa oya yo mpo ntango émission ekoya na koluka matière so matière eza te na kotyaya yo siko yo mpe na kotya na kombo omoni ndenge eza donc ndenge oza wana yo na ye na ye na baoyo baza te soki ngai nazosala émission ya soki etindi natya exemple na yo na kotya so mpe nalingi natya kombo na yo ezaka modele ngai na kolinga so mpe nalingi natya famille na yo modele ngai na kolinga oyo yo kokanisa etalinga te eloko nde nayebi ngai naza plus grand kike yo ke bino plus fort ke bino mpe ngai kaka na kodétruire bino bino bokoka te alors osala nga nini mbendre baninga mibali botiki kokanisa ke nzoto ya se ya mwasi eza ne toliaka bamalewa okompare pondu na mfumbwa nini yali koto pondu eza elengi mingi to malewa so balambi yango koto oyo ezalaka nete ebela bien te so balambi koto oyo danze soki balambi kote kuna olembolisani te bandeko nzoto ya basi botiki kokompare yango ndenge bozolobela nalandi na TikTok ndenge bolobaki na ndeko mwasi mpe ndeko mwasi alobeli yango lisusu eza bongo te nakoloba mpe te ke ekokani don oyo bino bozoloba yango te oyo mpe elobamaka yango te na bango moko bamikolo nzoto
o ba imaginaka yango pete. O ngana koloba de yango. Na lobi teke e kokozala, peut-être te. Na lobi directement eza yango, o ngana koloba. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando, na barando neta. Mbote bato balingaka rando, na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bande komi bali. Bon, liboso na bana na ebisa ba telespectateur. Aweza makambo ya banamike te. Tao narobi bana mikete, eza te bana mikete apati ya 18 ans. Te, po eza maloba, normal. Eza edikatif, donc, ezo concerne bana mibali, ya 14 ans. Po bazwa precaution, po so bazwite, ba mba wana probleme. Po, tozo lo balika mamwa na mwasi, mais conséquence mutakoza na mwana mbali tango na koloba ba ko comprendre yango bana na bino 14 ans che yok ko kanza teke ao komo linga basi te akoyoka kaka ako rapelango na 20 quelques tango ao komo linga basi alors bandeko de komwa salobi e kamwishi magamba papa balobi. Ba papa balobi boy. Na kansa boyo kakiyango bie. Pe boyo kakiyango bie li sosu. Ba papa balobi nzoto mwasi senaye otobenga kair moko niyar. Alors, si comme papa balobi a, oye vimba musuni, eze lengi koleka bamisusu. Bamisusu balobi te, nyoso ya kandenge moko. Besuka nango, batingami kaka na oye vimba, musuni, yango mutezali, bien. Siko nga papa robwelo kona lobi, nzota mwana mwasi na se, eza malewa te, wana kukomparango, olobake wane leke lengi. Mbongo balobi bongo ya. Oye vimba eleke lengi, parapora misusu, ya honga pena lobi, nzota mwase za malewa te. Chika na esplike bino, oeza realite. Botali aja mwana mwasi azosa le mission. Botali bato babenga ki oya zolobela. Ba papa, baza mikolo ke mwana mwasi wana. Alors, bande kwebele foko yeba. A partir ba ta generation nga. Na onga na leki mwa muke. Siko kende na ba mikolo. Batu mingi omona wana. Ba bimana basi. Ba tika na komona nzoto basi te. Voir même ba kote la gae. Dans chaque relation, il faut pas jouer, pas côté là,
po ye aye baga bisi awo chate. Bande kwa nesese. Alor, mutu amona banzo tabasite. Sikwe internet. Poso basolo babongo, eza internet mutela kisibango. Na wakindi, na wazonga bisikana, chikana bandera kote mususu. Bandeko nzoto ya mwasi, ba oba lobi, ba nzoto nyeshe kokana, e kokana te, mena elengi, ne elengi ko nzoto ya mwasi, ba nzoto tu e kokana. Ezo depande na yo mubali. Na mwasi te, dona bilengi ya sabasi, nzoto nyeshe kokana. Ezo depande na yo mubali. Eza le vimba, ele ya pla, ezo depande na yo mubali. Sikona kala, lokwa la mibale bele, bapanda kotala banzota basi te, bazaki, koloba pe preske nengi moko, bazako loba pe teke o nzoto eleke gu. Bazako kumisa nzoto nyo sa mwasi, sanke ba monango. O kontrere kutu, soko latili putato jip, o vandi, do soki parerer, nebi pete so ezako desne soki nini, do bago finga mwasi mususu, tala ekuna evimba. Donde babanda ko finga gaga, batolo, mabele. O mabele manzombo. Basi ebele, atangwa kala. Bagine mabele minene. Oka bozo kumisa lelo. Mingi ba inyora bango, ba mona bango, fo. Menga ina inyora te, yangona zoba mingi. Alor bandeko, do tangu na zolo baboye, obo komprane, tangu na pema kine ngana pi example, na chiki. Alor bandeko, Foboye bake zaboye. Ba papa wana ba komuta an internet. Ba moni makambo sika. Pe ajo bazanango na makambo balekisi yango mte tinde balo babongo. Meza pe bie balo babongo. Pwe benda ba jen matoi. Po ba jen bango ba iba nzuto abasi direktema toujours an internet. Babando kompare na ba oba bimanga na bango. Do ba jen, baza en danger. Oya mibali, ba site, na zo bandila tout le temps. Yango mama, papa, chika mwana no landa. Ope na lobi, ba se nyoso, baze lengi na kosi te. Na kosi te. O deja, nga ba sorti tu na bimana bango. Na bimana basi muke, na bimana ba sorti tu, penga na talaka. Uta bumwana na talaka, epa inazo kende. Uta bumwana. Basho pe bakritika, tango bakritika na kala, gasi na bima. Nete ya mabele minene, sinabima kutu, li de 40 ans. Ubiye 40 deja. Pena kontinye kwa bima, na oya mike, na ya minene. Ndenge moko sepe, ndenge moko. Dona yebi.
pe na 500 zoto ebele. Na kosa kabino teme ya bongo. Na zwa basi muke, na sangisa nzoto ebele. Obo kombrad. Ndenge toza na era no, era, azwa kabasi ebele. Masangisa nzoto muke, tuwa sangisite. Toyoki témoignage, na Miss Dior, toyoka pe na basi mosusu. Me oyanga boluka témoignage te, pamba te, bokoma na posa. Yanga ite, pamba pamba. Bosala neti, ngana sala. Alors bandeko, basi nyoso, baza elengi. Tu, sa depana omu bali, nandenge nini, tokoti sikoyo. Mobali foko yebaka bien. Ba force ya mobali esanzaka. Do yo moko mukolo nzoto fo yebaka. Po mobali normal. Na tan normal, na nenga normal. Soka lingi mwasa sepel ne deja. Do soka moni jenwa mwasi. Déjà, ce qu'on a imaginé, pendant les vimbi, tout ce qu'on a genou, face à la tout ce qu'on a imaginé, et quitte sango. Kaka genou. De ce qu'on lingi moi, suana. Tout ce qu'on lula kaye. Mais ce qu'on lingi est penza. Oyebike, azaya yo, bolingani. Alors, pour ce qu'on zanango pamba pamba. Atakout nan bo bandi amour te nan bo sale logote. Siko soke zo ka posa tro, poka go moni ye, nan bo sale logote. Ya lobino zela nan le lokak, to zo nan semen. Siko ba posa ona zo anango, yanin. Po lingi, soko sale loko la batu, oya generasyon nanga, na yase nanga na ba vie, bako sa na mulili bo mamwinda. Miso tiko gasoni. Siko boye bisangai. Akwe baki oaza bololo. Pwe vimbate, no. Akwe yoke lengine atop nenga lingeli. Po ezo depande na ye. Siko ba papa oyo bazolo ba bongo. Bazolo ba lukutate avec raison. Po na nini? Ba pasaka tan ebele na kotala mitakala. Mitakala mabe nango tango ba teya rabino, to ba pesa rabino konsey, ba lobaka lisumu, ba lobaka soko masterbe, ozobo mabana, do makamboyo, pona kobangi sombala moko, pono koma na vertige. Me oyo pe, eza makambo, ya kobangi sote, mais oyonde ezo longolo na danger. Ba papa wana soki ba komi na choix eza na tina. Eza na tina ponga pe na lobela ki mwana mwasi moko bongo azola ndanga ipe ayebi. Yango na yebi ke na sala ki mabe de natire. Ngana tikala waloba bongo te, niko mwona bongo. Na komprande ke nga peso ina lubaki bongo. Pona nenge ya basi, ona bimana bongo te. Paseke le kole leke bele na internet, automatikman, toko mwona wapi oeza bel, na oeza itoko muke. Siko mwana mwasu wana lubaki teka za bololo. No. Azo tala nga ya zali awa. Na lubaki na ye. Ya yo eza model boye boye. Gana kaze eza model boye boye. Mbala mwoye pa wumisa kite.
alobi ya za kano partout. Ngape na alobi ya za kano partout. Wana wangarite. Na alobi ka forme. Ya yue za. Ni. Ante te zape bien. Ya pinza bien. Kitoko. Azape kano partout nenga lobaik. Sango baikisa. Kona zomo ni mubu. Na zomo ni mobima nae. Tango na linga kie na lula kie longi nae. Nanzo tonela bakurubi. Tango alongoli na moni ye bien. Bien bien penza bien. Lekisa penza bien. Me ye a komprenda kite. Nga peneba iti na loba ki bongo te. Si manae kore ibake. Ifale pana loba. Mais après, ne vous comprendre que l'Internet, tant que vous n'avez pas de belle beauté, quand vous avez une option de bande de l'Internet, le temps de sortir belle, vous avez une monnaie, vous avez une monnaie, vous avez une monnaie, vous avez une monnaie, Ponga na ba o na bima, na lobi bie na boma mwinda te. Mem na mulili na pelisa mwinda. Na moi, na mona. Me na moni mususu, na na mona te. Kitoko makasi, to mabe makasi, me na na mona te. Alo batata oyoyo. Siko bango, bote wane memi bango. Yango na lobi, kota la kamitakala na internet, eza mabe, bobe nga ba na bina 14 ans, ba kota la. Poso ki mwana mwasi sa makorone, okomo loba deja ke, oyo eza kamusuni, eleki gu, muso eza gute, elakisi, mobali muta komina puissance, Yako sila. Na banzoto abasi mususu. Bondi melanga. Mobali mutakomi na puissance different. Eza bongo. Donc, servo na ye mutakomo travaye bongo. Ta musupe na nzoto na ye. Sikwe za mabe. Eza mabe ya kusagana te. Pona mwana mubali, pona mwana mwasi te. Mwana mubali, tango komolo bake, nzota mwana mwasi atikali bolumbu, ope yo lingi, simolobi oya za gu mingi te, wana ya gu. Aha, otikali susu yote. Pota mbongo bazo loba na vantiri te. Po eza pe bongo. O eza musuni. Bien dekore. Eza na bote parapora misusu. Mem so botali ba destinatere. Soko lobine luka mwasi mwaka mundelo desine. Elongi moko imaginaire. Alati bilamba. Ako luka desine mwasi mwaka kitoko. Desine mutu mwindu. Akuluka desine mutu mwindu moko ya kitoko. Desine se ya basi. Okomona bako desine ya musuni. Dekore bien. Pozo senga kaa musuni te. Mefweza la bien dekore. Do eleki na bote. Meleki na bilengi te. Do foko diferansye nde wana. So ki mo balo komo santir ke, na bimina mwa se yo, elengi mo ke, po ya yeza pla, to mo kuwa, yo mto na problem. Yo mto komi na problem. Basi te, se ya basi pete. Po wana, ba kompara angone ti madlewa te, elo kwa wulia te. Bandeko, webi eteko batekaka,
ba tubele ba somba gano seto ba mindele ba komisa wango basi ba basi ba sala bike wango ya basi pona ko sansa nzoto na mobali na kala pri nango ya laki ba 9,000 euros me lelo oye kon ba 15,000 ba 20,000 euros pena ane otozali ko banda 2020, 2021, 2022, surtout 2023 oyoyo balobi ete kami mingi la 2023 parce qu'à partir la 2021 ba oba salisika baza preprenetti batu me bazaka ba bana popi wana de bazo teka ma plus de 15,000 euros ba 20,000 ba 20,000 ba sombi ya tro daba bola te mo bola ke nebe sa 20,000 lete ba tu penzo ba mbaka bino na biro ba ngut ba yamba bino te ba to ba tinda ba to ba yamba bino ba ngut ba vana na climatiseur na café azo zira ba ile ka ba rapport ma ka mnengele ba ngut ba somba ba sana ba grand villa o ka tsi ba to ba vanda kuna 10 avanda ka yemo ba ngut ba somba le temps ba somba bango ba sentira ka plaisir po ba saleli bango nini wana ezala ya pla ya musunito ya nini ba sentira ka elengi me entre temps waneza wana popi poupe ba tsara mo pepe me siko mutu normal ok loba ya pla ya musuni mutelekigu, meno. Ea bongote. Nga ya misuni, lalie bele, ezala tujogu. Ya pla, ezala tujogu. Nami indele, baba nako lo baba amalili. Menga ta una balalibosu na guta mundele, na waka moto. Na hibisa pe mundele, poruko za moto we. Atu ni ngosolo ba wenini. Me yopo wa moto, nga lo bina kadra bongo te. Na Afrika ba lo baga mundele aga malini. Azo komprane pete, fona explike detay. Poto wa kibana mige. Melo kwa to kibana mige, ye papie rezo, alubi wii, mindele baga malini. Kaka ye muta ya moto, nangai. Akote la gine bino batu mwindu. Na ipite so kisa chanzo pinyo. Alor bandeko, mwasi vrema bazana gumoko. Sirtu banda bo fungula matoi, bola nda ba papa wanate. Bola nda bango, me bola nda makambo balubite, po bino mboza na problemu. Bana mibali. Bango si bakolia. E pui, bota la gamita kalate. Na lobi tege po, ya lisomu. Bien sûr, ya lisomu. Bon, na ibi pete. Po batu bala yi mitakala. Adam na ifa pe basana ki bango po bala gamita kala. Bon, bolongo la makambu na lobi, ote lisomu. Po na ibi te. Na kolo panabino makambu te, onga na ibi te. Me o nga na yebi, yango na lobi na bino bana, na bandeko mibali, o na bobali te, to bali sika, nano vana na mwasi te, o komi doka ba papa wana, o koli na o deja, keba. Ko talaka mitakala te, nin internet, nina barevi, ko talaka ngote. Koki parano angote. Soko ningota la mutakala o batang sa anaklas. Anatomi, biologi, nadenga kur. Mekota la kate koki parangote. Nalobi pete koki misa misu te. Nalobi kako interese nangote. Po soke memi yoka na ba difference. Oye memi ba papoyo.
yonde mutozwe likambo na yo moko. Na kanisa bozomo na awawa, botala ka ba jene bele, atana ba teatre basala ka ngwa. Ba osa teatre, memi na Congo, memi na bagagi, zo sala mana Haiti, bomona, mutazo gene sukula, mutake kiengela ye. Sopo kengeli basi bongo ya tro, diferent basi mabeli susu. Ko kengeli agate na ba douche, na ba toilette. O komo diferense neti ba papoy. Pona kosa binote mwasi, oza penza verite pe realite. Tango lingi mwasi mwasa lingiyo, bazaka ga gu. Memi kutu, yo lingie penza te, o sepel neka abongo, o ragu, porkwa batuba kenengena bandumba, afuti mbongo na e, 20 minutes, ndumba chile matabisa 10 minutes. Pourquoi? Parce que mona abango tu bilengi nengi mo. Azana makambute ki ya kutala ka benzota basi, a kontrole bien bien, rien. Nga papa robo na aji nangoyo, na kosa nangay. Na leka na via couple, na yoka bilengi tu, na zape champion. Ya Afrika mobimba. Na generation nanga, mutaleki nga na kusangisa zote azate. Asangisa zote bele kuleka nga azate. Naba oba leki nga na kimukolo. Memi le gramo pao, aleki nga te na nombra kusangisa zote. Azwane base bele merie. Po ya salaka. Fwa beta ba repetisyon, fwa voyaje. Nga na tambula. Nazo tambula, occasion ma. Na zongi sube ma. Atolobi, oh, na awa penza. Na webiso te, kalme, boye boye. Petan toko sala, oko repetan. Oloba, eh, brital mokolo wana na kwa mirabatu. Na gaze batu wako bime. Na kamwe batu wazo bime na libula metro kote kuna mwa musika. Mazo mwona bisote. Etake nzete bombate. Bana bajen mibali upe bana basi nandako botalaka mitakala te. Bapapo eloge sali bango boe kotala mitakala. Eza nango tegewe vimba eleki munene no. Nzoto bana basi na bote wi. Oeza na bote kwa leka mswe zali. Me awa tozo lobela bilengi. Na bilengi, soko yoke lengi te eza yo. Eza mwasi te. Soko yoke lengi te eza yo. Eza mwasi te. Ndenge na tali, era. Aloba na Miss Elliot, so koti mwa sozoka, foko sozoka nenge. Babiloko bongo pe, bocha wana mutute, mandeko mibali na bajene. Ngata una kola papa robo, tita una ya poto, tita una komi no trishawa, tita una tokoli pe no trishawa, na za deja na kupu. En tout cas, na tika la ouva na mwana mbali mokote, azolo bake no, so ba zobe ta makamanzo ta basi, alo bakete, ngata mwana beko tiboe, mwana mwaso na degache, mai, en tout cas, na selongwa ki toko ya lagi bien, rien. Ba lo baka toujours, wana bimina ya kangama, wana mai mai, ngali nga apenza kangama, o sentir penza zo kota na pasi. Na kipa ama so na bangote.
Mais tant que les cas sont trop en Autriche, na lobi na bango. Oyebi ke moi si tant que kangama, tant que forcé, tu vas au côté. Tant que sala, le quoi yo linga ki kauka, oko zoka. Soko zokite, oko sentir pilipi le quoi lumuki, mbogomona te. Si manatuni bango, bozoaka basi ebele, bozangza nzoto, ata bolobi nanga te, mena yebi ke, par hasard. Po soki, olinga mwasa kangama, chozo kota kangami titango selisi, alors, oka pasi, donc, oko salate, mwepe ba chaze diskure zate, mingongwe komi, mabiso wafani nye. Na katima nako tala nga bongo yobi mwana manani. Mai mai. Po batuna nga ite. Me bino ba jen, na koloba na bino, mai mai azate. Eza modela mwasi na mwasa zali. Bilengezo depande tujo na yo, na yete. Na yo. Po mwana mwasi, c'est normal, non? Tango wazana posa. Foli kida pe ya mwasu pwane bima. Apese zalaka ya bien. Koleka libifriyan. Koleka vaseline. Yo lingo utilize vaseline. Memi kutu na zawadi yemoko. A utiliza vaseline te. Soki na mubali ne babota kate ban. Couple na bango za toujours en forme. A utiliza vaseline te. Yangwa nende ko mubali. Makamba tato balobi. Ndenge leki. Eko bebi sande yo. Mwasi te. Mwasi za elengi. Bon, soko zo kangama. Ozo zoka zoka. So zo kangama neti batuana balingaka. Soa disan balingaka. Pona bengango bongo. Atoka. Wanande. Nako loboroga bilengi mingi te. Toko yoka te. Pasi na pasi. Ponga pena leka kuna. Mwasa zo kangama penza tro. Pilipila ndeng mana. Natali na zokite menazumu na pilipili. Yosone la simba ina zo banga. Nabina okende na ye wapi. Loko nanga pena zoka nanga basi mingi te. Mekote kunande eze loko nanga. Alor, nakenda kutike pana bango. Tumona na susute. Soki ya mona angana ebite mengana mona kisusute. Donc, oya dégajaka, o bamba benga mai mai. To oya dégaché normal boy. Po mi bali musuba lobaka, bongo na tango akala. Le lobaka ko chanze langage. O kotika boy. O senti deja moutwe poli. Ah, azago zelanini. Baya mbe na moto. Na chesev, na chesev, chesev, ah. Chez cheve. Bande komi bali, mwana mwasi aza elengi. Aza penza elengi. Apesa kelengi. Koluka mindono mingi te, beti de bele te. Yo pepesa elengi, bo kabola bilengi. Ko jije sena ete. Ko jije sena ete. Swe kangama mingi netu ya ngawa na lobaki. Omoni ke obangi ko kwa lumuka toko zoka. Otikie pana bango. Ok. Soko sala gano muke. Alor. Boluki ba solisyon. Ngape na kwa ko sala na boluki le solisyon. Meta izala kite. Tant ils allaient quitter.
Oh vraiment, na koko lobaka na kala, na zalaki, to na komaki, obsédé. Possédé te. Po boko loba, possédé na esprit bandoki te. Na lobi, obsédé. Obsédé. Ya bilingue. Posséder rien. Posséder Zayo. Donc, na go tigle tante. Azala ki paye mogote. Mais, na go bebs le tante. Moussala nini. To bunda na bon. Posora tchenga ngai. Na go ratiba misuswana. Elle est ponabo. Mais, basa bilengi. Elengi. Ezala pla, moussouni, elengi. Eh. Kaka parti la moutoua pamba. Moutoua pamba gatangwe koti. Au sentir déjà. Elengi. Bilengi koma go développer. Mais okipete moussouni, na pla. Nanini, non. Soki la moutou na yo komo kipe bongo, problème bandi. Foko zongo serye ndeko mubali. Soki yo komo mona kaka, soko moni oya musuni, ele kikitoku. To oya pla, ele kikitoku, sa depana yo. Wana probleme zate. Kitoku ya, na misu, na bote. Netinga mikolo yo, na chaka kamingi na weza kana kati, kinsodia. Babote na ngodeja. Mena bilengi antuka na hibika iza moko. Po yango na santiraka. Tangu na kotaka na muna ka lola na lola. Bon. Na leksapete na unakende lola te. Na uka agu. E agu. Si on est né à 57 ans, donc à partir de 50 ans, na compara kinde bilenge ya mwasi na yomoko. Wana bosa lango pete, tango zana se a 50 ans. Kosa lango te. Po elenge ya mwasi eleki. Me elenge ya yomoko, oye zanga lipasa, eko longo laonde, osala ba fizike belete. Pota onto zagana mwasi tosala ba fizike. Okoko gunzama, okoko fukama, okoko chama kolo branka, okoko memaye, akoko matelayo, ore simbata na tolo ya finyo libumu, do ozo jere pema, ozo jere tolomo, ozo jere bilengi. Mesikoyo ya kusala yomoko, sirtu na internet na zoloba, ozo tala makambo, vrema oza lez, etelema na ngondengo lingi, ovana no kalme tiyero lingi, mufume zate, Moutoke zate, mbete zo balukate, eponge sotete, kalme tout. Avantage nango za bongo, mais soko koli, ole ki ba 50 ans, moi se za toujours bien, mais problème inde, kuna bener tchekobima. C'est quoi, yo? Moi, c'est gêne, et ça différent. Et quand tu as avantage, que moi, ça agit na yo. Ya agit na yo, ya zo mona net so koli na lobby. O comme ba 45 ans zo kende. Moi, ça agit no, ba 40, ye pas zo kende. Na ba 45 ans wana. Ye, abano mona yo, net yozo koka makambute, to dimine. Tozo koka na yo, me,
salaboué. Azomona ye, azana poussua bien yomabe. Mais si qu'on a ajouana, soke na gène, yomorozo ebake ou aza gène, gala zaro sila. Si qu'on tango au kansabongo, amakame au kende bien. Parce que ou travaille comme ta sila, mais ou bimi si qu'on yo danze. Na gène, bisika ke, a comprendre que ce soit bien na gène, to mukolo. Ata lobina ote, Mawyeba. Po ozana kobanga te. Na mwasa ajino ozana kobanga. Ya jijima. Leko travaye o servo. Na jen. Eko travaye o servo te. Kwa za jen. Oyebi deja. Owa yebi nga mukolo pata pata banini. Omona pa. Nanzoto ne lisusu. Eko baksa one to liye omeli ankoro. Mais on met les côté, on met la canopée. Mais bon, batata, bon, qui n'est pas de la génité. Et Zara n'a pas de sa cour. Bon, qui n'a pas de ndombakas. Na vitrine, ton abalabala. Alors, banami bali, ko critiquer te, ko comparer te, ko lobakoutou bilobela wana te. Si on le bien pose sentir en pomo na rabongo, alors, aux une des problèmes, yo. Neti ba papa ou ba kangamaki, yamusunika releki. Donc, basi ou bazana bango, ba yana musuni. Fou ba kangamaka na ou ya musuni. Si koyo, soki bazana mwasi te, pou ba misu eza normal, hein. Ozo kancha nenga zolo bake, ya pla e ya goute, ya ninyo zab mabe, ya musuninde mute ya bien. Tamu sa zolo belango, na ye moko na video. Po azota la video no, na internet. Neti nga ex na nga mususu, azape na internet, azana ngope ya musuni. Notrice presque katikati ya mibali babwaka kapona ngo. Nazolo babongo pona yoko ngo pana bango moko tangu wana na yebiteke ex na ngawana azaka na internet. Bazako loba na kanza baiba inga na yebite balo bagava moko nga na koyeba. Bon, bango baiba loba kanisaki. Nga na kanza ke logo te menazwi chance. Nad bak selango parti y émission. Alors, azanango ya musuni pe image bima bien. Na muto basala kine basalango penza kitoko. Nga moko na bomba ngo. Na bomba ngo penza bien. Alors bandeko eza bongo. Do batata wana batala ki ya musuni basepeli. E pou na za sir, so batala ki na wa oya ba Kongolez, ba bete ki na ba page wana, ba luka ki ba Kongolez, se ki ya ex nange bimaki, donk bango tu ba zolula, ya ex nanga wana. Mokile yo, eza penze leg. Bobo sanate, ndeko na yemba manze manzambe. Alors batata wana batala kibongo polo kola bazolo bake ya musunele kikaka. Donc bazana basi na ndako soka zana mwasi azana mwaya musun po soka zana ya pla bakoyoka na tena mwasi na ye po awawa. Soki mwasa linga kabilo ka minene. Azana couple. Jama koloba kino. Nga linga kaya minene. Akoloba. Biloko tu. Ataye munene ataye muke. Foko yeba kako sale lango. Akoloba bongo. Mbala mobo yebi.
mobali na ye na lista minene bo fase ba fase siko ba papa oyo lokola ba tinga mikaka na waya musuni ya liboso journaliste wana bon tiktokers lokola bandele mishango ye moko se ke ye pas na oya musuni ayeko valoriser musuni na ye ase tiktokers ozana musuni lokola ya mama Kongo ye pas na oya musuni atana na monate mbebo na ezo funda no ndenga zana mbebo boy la plupart ezaka pena se nyonso te mais la plupart po misusu bazana mbebo normal mais banango ya musuni siko misusu pe ezaka nango musuni te eza katikati elekaka pe ya musuni na bote neti ya mama mwana nga na France ye azana nango penza ya collection ndenge ngai na kana tolomo ya collection mukete mezirte munene munene te collection bien sûr basi musuma lubaka ya munene mais na landa na liste tango ba compare ba biloko ba ta porno basi ya porno tu obasalaka ba ponaki modele ya ngai balobaki na balobaki na bemission na talaki l'émission Verona en Allemagne. Bah pour bon ben l'actrice belle, pour ma comme belle pour on les kakuna. L'actrice va lobby a. Bah pas sur tout mon agoune na blog monsieur. Bilenge zali, ezo na ngope belle. Mais ndeza na mibali monsieur, modèle azale ndé passe na passe. Bilonde bo mona ngote to kata ko to film. Siko tang ba tuna bango o ya bien. Do bango tu oba la kisa eza yanga papa robo. Mukolango na sala feti. Na lobiba oba benga ngo munene pamba. O nde ya koleksyon. A partir na mukolo wana. Basi tu na zwaki na piaki mbongo te. So na talika na zo pesolo wa koleksyon. Na tanyo lingi. Na ba position. Avana peso mbongo. Faut appeler un problème de ce qu'on a pu bon. Mais on peut se garder pour moi si. C'est de trop. On peut se bilingue. On goûte à collection. Tire beau. Choc, moi, quoi, mon nez, n'a l'icolo. Trois, tu en as assez. Tu as assez, n'a mouru à mon nez. N'a l'icolo trois. Moutou. Je vais banater ce qui rouge Bordeaux, violet Bordeaux, chocolat Bordeaux. Ambo. Et matarazo vitesse na 4. Supersonique. Tangwe tela miye mwa zo banga. Net oyoyo. Na lobagi na ye mamanzo tone. Wa lobaga za kano partout. Ye tangwe telema. Tangwe telema ki zo banda. Asimbi anwa pezamo. Gangu na zazo tela so gini. Nzo gazo peze. Akomo betu ba kriye mo. Siko tala nenge tele mara bongo. E koti siko. Siko na kati e kontinyaka. E kabwani yango mo. E yaga na kati. E komo sa ba vibrasyon mususu. Supersonik. Bongo. Na pesyo supersonik. Na baksana mbongo. Meno. Foza na nesesite. Yango basi tuwa turu ya seri wana soki na piaki binote. Mbongo, foti nangaite. Foti emisyon ya Verona na Deutschland, na Alemani. Bachanga na lista bongaite betolomo. Ya koleksyon obango tu bavota wana. E koma kiso yomwasi msua leki bameko tunai. Bango tu bavota kaka oyangai. Yangwana bandeko, batata oyo, baponi ya musuni,
bazo tala internet mitakala. Ba jen botala ngote. Botala ngote. So poza na supersonic nete angayi. Ba tela ngokaka. Kabela kape basi. Bon, sa depan nengo mi ma vina yo. Nga tena ko loba kote kuna. Nga gali loko na lobi, botala ka mitakala te. Yami bale, boke ngila kabat na toilette te. Yami satu ni. Donc, eza bilengi moko e kokana. Eza malewa te. Bote ko oza difera me lengi yali. So komomone lengi moko te, yeba yom tona problem. Luko rezoudre ango. Mususu nini. E bandi na bana 14 makamu na lobi. Ato sali yango te. Ozwaka basi te. Bomba makamu na lobi. Tita ngokoma na bavenkele. Mitakala kotala te. Kotala kate aparwa ya class. Anatomi, biologi. Kotala kate internet. Ezana nguto felime kotala kate. Na group WhatsApp batinde liyo kotala kate. Yo talaka mutolingi. Eko bakso force. Oko continue kwa kabilangi a top. E pui. Kosala yo mokote. Elenge zanga li pasa. Wana sala yango. Soko lingi. Leka ba 50 ans. Soko zana seya 50 ans. Kosala te kaka nzoto mwasi. Nzoto wa mwasi, ndima ofuta tandumba, keo sala yomoko elengezanga lipasa. Ba papa oboleki senganta bino, boko ota anabino mitakala. Boko kosa anabino elengezanga lipasa. Potu dabor soko zana force, energi to sala gesporte, okoko dae, likolo na mbetu na bilengi. Eza na ba chanteur bakufa bongo na ba comédien bakufa bongo. Ba to théâtre, oui. Likolo nzoto mwasi na action. Na batu normal. Ba comédien na kwego tanga kombo. Musicien na kwego tanga kombo pour oyebie. Liwa na bango boye bakate soza ginenge ni. Likolo mwasi. Nga muna confirme bino. Mena che kombote. Yango ba papa. Ba wana kutu. Baleka ki senganta te. Me yole ki senganta. Bimela mela te. Soko bimangana mwasi. Zana mwasi. Soki mwasi te. Ko luka oke ne riske te. Tango zana kondisyon fizik te. Elenge zanga lipasa. Kende pona ya musuni, ya pla, modelo lingi. Eza nangwe bele na siti wana, ofelepe. Obeti kaka batu mwindu, babimi. Obeti Kongo, babimi. Obeti Angola, babimi. Nigeria, babimi. Oponi, kubosa na te. Oya musuni, zo sepe anango, ex na gazawana. Na zolo bango po se panzana. Nga mutasuka na yoka kiyangu. Batu tu ba yebi tu. E pwe so na zolo bango. Pwe sala anga pas. Po na nga ite. Po na bana na ye. Bana nepe ba yebi yangu. Problem indi angwana. Mengai e sala anga na wukosa te. Bien. Yango pe na bombao. Na tala ango permo. E sala apenza bien. Ba beta ango bien eclairage bien. Bino be bo tala ango. Bo profite. Oh. Batumala mbazate na milie. Bayali. Bo kanchateke nde na olo babwe. Osa ex na nga pas. Rien.
nga moko na isino sala deja na miso bato. To ebi peke bazo tala biso. To chepe po batala ka biso bien bien. Donc, ma beza karande bana, oya ye moko, ba ye biango, ba kamarade ne ba yebi, wana de problem. Le bon mouta yebi te, frère ne oya ye mba, ma koko ye bane. Bon, la souki sia. Yo lo bini. Na ringana lo bangote. Est-ce que nous triche si na beta makama bon? Na mukilo si na beta makama bon? Rien. Eza émission. N'émission makambo te kota. D'avance yo, komi tung sa na makambo ya ex na ngate. Aza ne pe na ko. Aza pe na motunay. Bon, oubie batunay, na ebi vina ete. Tungisa oya yo. Potango émission ko ya na koluga matière. So matière ezate na kotia ya yo. Siko yo pe na kotia na kombo. Omunengeza. Donc, nengo zawana. Yo na ye na ye. Na baoba zate. So inga na osa l'émission ya. So ke tini na che exemple na yo na kotia. So pe na lingi na che kombo na yo. Ezawa model inga na kolinga. Sopè na lingi na che, fami na yo. Modeli nga na wolinga. O yoko kanisa, etalinga te. E loko nena yebi, nga na za pli ganki ke yo, kebino. Pli fort kebino. Pe nga kam na ko detwir bino. Bino boko kate. Alor, o salangani, mbendre. Ogi mbalasuka. Soko bimana mwasi, zana mwasi. Soki mwasi te, ko luka oke ne riske te, tango zana kondisyon fizik te. Elenge zanga li pasa. Kende pona ya musuni, ya pla, modelo lingi. Ezana mwe bele, na siti wana, ofelepe. Obeti kaka batu mwindu, babimi. Obeti Kongo, babimi. Obeti Angola, babimi. Nigeria, babimi. Oponi. Kobosa na te. Oya musuni zo sepe anango. Ex na gazawa. Nazolo bango po sepe anzana. Nga mutasuga na yoka kiyango. Batu tu ba yebi tu. E po so nazolo bango. Po sala anga pas. Po nangaite. Po na bana na ye. Bana nepe ba yebi yango. Problème ndia mwana. Mengai esalanga na ukosa te. Bien. Yangope na bomba. Natala angope erimo. Esala apenza bien. Babeta ango bien eclairage bien. Binobe botala kango. Bo profite. Oh. Batu malamu bazate na milie. Bayali. Bo kanchateke nde na olo babwe. Osa ex na nga pas. Rien. Nga moko na isi na osala deja. Na miso batu. To ebi peke bazo tala biso. To chepe po batala ka biso bien bien. Donc. Ma beza kakande bana. Oya ye moko. Ba ye biango. Ba kamarade ne ba yebi. Wana de problème. Le bon mouta yebite. Frère ne oua yemba. Magoua yebane. Yo lo bini. Naringana lo bangote. Est-ce que nous triche si na beta makama bon? Na mukilo si na beta makama bon? Rien. Eza émission. N'émission makambo te kota. D'avance yo. Komi tung sa na makambo ya ex na ngate. Aza ne pe na ko. Aza pe na motunay. Bon, oubie batunay, na ebi vina ete. Tungisa oya yo. Potango emisye ko ya, na koluga matière. So matière ezate, na kotia ya yo. Siko yo pe na kotia na kombo. Omunengeza. Donc,
ndengo zawana yo na ye na ba obazate so nga na osa le mission ya so ke tini na che example na yo na kocha so pe na lingi na che kombo na yo ezawa model nga na kolinga so pe na lingi na che fami na yo model nga na kolinga o yo kokanisa etalinga te elo kone na yebi ngana za plus grand ki ke yo ke bino plus fort ke bino pe nga kam na ko detruire bino bino boko kate alors o sala ngani mbendre so ke ki pele ke na obi vuzu la na za na mabe na za impoli na za ndoki na za songi songi na za iletri na bota bana bakizengi so ke ki pele ke na obi vuzu la Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri, na bota bana bakizengi, songi kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri, na bota bana bakizengi, songi kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri, Na bota bana bakizengi songi kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri. Na bota bana bakizengi songi kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri. Na bota bana bakizengi. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na ko ko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bonjour fidèle internaut de www.elengiakumba TV bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakumba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus grand que les gars. Je suis un peu plus grand que les gars. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout où Zulanda Elengiakumba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengiakumba Congolais TV bonjour à mon boss et on a appelé ça vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama Bonjour, je suis un peu plus grand Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis un peu plus grand que chaîne de chaque topo. Je suis un peu plus grand que qui a mandat à Ebos, Ebos, Yannir, Mendanger. Donc, on va se mettre dans le monde Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai. Ba boss bazali
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama, boss des boss.